Kiti awa na Kinshasa na iko kuta na bongo na likonji protège pona makambo oyo na yeli yango eza bongo makambo ya sérieux oyo bana na bino bana mboka bana RDC Kings Dajou bambassadeur ya mboka na biso ya culture baza ko sala makambo mikolo yo na mboka na biso alors na ye pona to sala mwa réunion likondi akopesa idée to zala na kata villa ya likondi protège ndenge bazo mona awa papa Juna Janana RTL Oboyebi wa chaki petit wana litoya age na ite ezanga lelo toko silisa makambo nyonso na kati ya villa na kati ya villa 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 bubul iyondela likondi protège ndenge bozo mona nauti koya na debake vraiment lelo ezali bongo le jour J oyo famille bubul bayambi ye na bango bayambi papa ya bastar ya mboka na biso RDC donc eza lisusu likambo ya kobomba te toye bana badeside babi papa kenda na kine kenda na Congo RDC kenda kosolola na bakonzi biso toza koya bainversi na mboka na biso tosala bamakambo ya kitoko na kati ya mboka na biso bamilio oyo toza nango papa biso tolingi tozala exilé na mboka ya mopapaya te tozongi na mboka na biso tokopesa bongo mokonzi na biso ya mboka Félix Tshisekedi président ya mboka na biso il faut ayeba ke bana ya mboka baza kosala pagai na mboka bapaya pagai na monde entier Kings avec son frère Dajou donc ezali esengo ya trop ngai papa na lié déjà na kati ya kine awa nakanisi dans quelques jours dans quelques mois bana na bino ya mboka baza koya bokosepela bokozala gate bambassadeur na biso ya culture mpona musique ya Congo ekenda likolo likolo vraiment merci bubulu iyondela likondi protège merci ya trop merci ya trop ndenge akei ya lelo na kati ya lopango monene oyo somo na sepeli mingi bandeko ba bolingo wana ezalaki bongo Juna Janana RTL normal normal papa ya bastar normal Eternel, ya ma belle, oh ya ma belle.
Bobo Tolatelo.